Ah, tozali ko potana na masumu, yebete toza ko tia barrière na biso ko comme pas na nkolo. Batu nyonso na masumu bako koma mboka na Nzambe pe. Banani bako yingela na liko bikisi na bango. Basu espace na motema na bango, bakabi yango pa na nkolo. Nde ba yewana, mokolo bako kufa, banjelu bako zwa bango, bakende ko pema. Bongisa bomo ina yo. Kozela lobi te kaka lelo. Mama Zola, Mama Zoa, azolaki mama monene. Oyo lingomba ezolaki ko respecter. Ko exister. Eza grâce ya mama oyo. Et aza modèle malamu ya Mokristo. Esengeli biso bato tia na bomo itola na ndakisa wana. Boso ezalaki biso bilenge lelo. Kana na kotala kana lenge église ezalaki ko kende. Soki okoti na kati na église na lokola yake, pokuna to kuma makana ba mama mikolo. Moi mikolo nzamba sali grâce ba jeune bazali ko ya. Et soki biso ba jeune to kuti église wana, c'est suite à cette ya motema na yo. Voilà pourquoi bien aimé, ça va lui faire interpeller na pourquoi. C'est pour te pater. Telema sika moko. Kana bana Yesu na bomo ina yo. Salela ye na limbenga pe na solo. Tembe kalite pe ko bange zalite. Atana mizamba boyamba yo. Par rapport de ça le na yo. Bona kosukisa tele mi bale to tangi. Kuna nde maloba na Nzambe ko disabe pa ina mama. Kalite bete. Tozana likolo pe tozana mabele. Kuna na likolo tozali ko mona minzoto. Tozali ko mona sanza. Tozali ko mona moi. Pete kuna. Ko mi bale basumuki. Simana ko pesa motindo. Parce que ngambo yaka soki bapesi loi. Na simana loi nde tumwe yaka. Nzamba sali mokili. Ache biloko nyonso ne sika na yango. Amona kete nyonso ezali malamu. Asi pouvoir na ye ya bonzambe. Azongisi yango epai na moto. Alobi na pesi yo bokonzi likolo na nyonso. Bato balingi bolamu te. Bafanisi yo na mesa olia. Olingi kotika mesa po kita na mabele. Tata oya ye koleka na nzela wana sima na koyoka ba recommandation Nzambe azali kopesa atuni na mobali eske ezali ya solo na mwasi plutôt mwasi obi tete Nzambe boyaki sima na insistance aye ko céder abuki mobeko na likamo Nzambe apegisaki bango mwasi ba kufa ye moko te aza kozela mokwa na ye tango azongi ba présenter koli nini eske lembuma alobi ngai te nyoka osali likamo na pasi d'un coup ba mona ni bazabo lumbu bilamba na nzoto ezalite kaka lokolo ba bimoni samia ke bazabo lumbu bakie ko bat bozali wapi esika na kuta kabino yango e na moni bino wate boza wapi pona nini bozali kuna esika nini pe po yango yo vandi osala kanini kuna mi esika yo vandeli e po ozali ko yanola pe pa maloba na Nzambe ezali ko kuta yo bongo lokola a continuer kila maloba wana babandi ko fundana olobi ngai te ezaliye okuna lobi ngai te ezaliye nde Nzambe akatela ki bango etumbu tale sika liwe bimi tale paito ko utaka awa alaki na ye alobi lokola botosi mibeko na ngate liboso bolia boko mona pasi boko nyokwama boko bimisa motoki na longi na bino boko soyi bo bimisi motoki na suka na yango lokola na benda ki bino na mabele boko zonga na putulu tole pa liweye eza ko kuta mutu nyonso eza ko zo race nyonso eza ko na rang social nyonso pe kota kana bandako nyonso eza na ndako te e kwa tutosali na ye toza ko pesa témoignage malamu yolo bio endimami na seli kole ndimami toza ko likete nzela na ye za polele soki azolaki moto na kilikili akwaki ko kena lenga ke ite kaka de la même manière nazo mona na photo de la même manière nzoto na ezonga ke pa na nkolo eli ko lobete azalaki moto malamu nalingaki ko soki sana mwa likamboyo esekisaki ngai mingi dernièrement azalaki na bembe tanto komi na bembe tokena moto bimisa ebembe wana nzoka de baninga musupi bazalaki kuna bayeko bimisa bembe tanto komi kuna balobi ya biso ezali ya ba pro ya bango eza ya ba loko bato nyonso bacheka nini yango ya ba pro pe nini ya ba loko na pusa ni bemena tuna babiono serke na biso eza ya ba pro euti mikili oya bango ya mabaya basali na Kishasa Alléluia Alléluia Amen mengena tuni mona bibo oya ya poto bakochango wapi ona mabele moto ya azana serke ya poto solo na yeke wapi likolo etela ka wapi na mabele oya serke ya baloko bakokuna ye wapi na mabele tout va pas marapa bacha yo na mabende
batia na cercueil baba kundo atane toko. Yeba bien objectif dans Nzambe ezali ozonga na mapele. Eza na tina te to engager ba discussion dessus. Eza na tina te na ya mama zoa nzoto na ye kotambola lisusu te lokola Nzambe soustraire ye esili. Et yo moto zali ko sera peut-être ye toleli ye totondi et biso totondi sami et pas ko tshana ba condition to ko yiko tshia mais le ngo ko kufela ebite. Eso kufa na mai na moto na condition ni ko kufela. Est-ce que mokolo ko kufa ba to ko mana poete ba le pembela yo pa zo isaona mabela bonne uniforme. Nyonso wana ezali biloko pamba eloko eleki motuya tobongisa bomo ina biso etikali moke yesu aza kobeta mokana koyebisa Sekele chapitre 3 verset 20 alobi ngai na telemi pene na yo naza kobeta soki oyoki mongongo na ti lelo kimangisa ezali kokende liboso yo koko ya Lopez ofandi nie na ndako yo kokololo ya Lopez ofandi na yo mosala koko atikaki ezali kokoba yo ezali koyoka na mosika vraiment kanisa liloba oyo mosana Nzambe na biso abimisi tango oyo tozali kozwa libondeli epai ya pasteur mama aza mama pasteur te mais aza pasteur mama bondela pona tobondeli Nzambe topesi yo merci. Merci Père éternel Dieu parce que pour na maloba malamu oyo pesi biso na pokwa na lelo. Tika ete maloba oyo ezwande place na mitema ya biso batu to tikali toyeba ko mettre en Seigneur Jésus en pratique. Lokumu pe kembo ezonga na mboka na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Sans retarder. Bandeko ngai na ye ko témoigner awa o epai na ngai nazali mwana oyo ya grand frère na ye banda bo mwana na ngai abatelaki ngai abandaki kobenga ngai na kombo ya Lenda donc na monoko na biso bakombo Lenda libiolo bandoki mwana oyo alingaka mingi alingai ngai mingi partout na banda okende na banda kobenga ye tata tolekisi vi na biso nyonso ensemble na bashosho na ye oyo bozoyokake malgré babengi bipendu nini ata gaze yo ndenge nini ata siliki ndenge nini amutu moko suka nango il faut apesa yo yango oyo oza nango posa donc amutu moko oyo biso tozolela biso nyonso même biso ba oyo ngana nde na ye awa to perdre to moni lisusu te nani yango tokoki ko remplacer la place na ye azali unificatrice asangisi biso bana nyonso oyo nyonso ozomona bazolela toza bana ya bandeko ya baleki ya basi na baleki ya mibali na bayaya asangisi biso. Donc on a perdu une grande femme dans notre famille que nous allons plus récupérer. On ne sait pas, et son âme repose en paix. Boulam nae ezapona biso nyonso. Merci. Soki moko azali akokoleka ngonga ezana no ya mingi famille. Alléluia. Naye kokumisa mama Zoa azalaki mama na ngai. Témoignage nga nazopesa esalaki nga pasi mpe ezopesa ngai mawa. Mama azalaki soki azokende bilanga na ye. Mama akolongwa awa aye kozwa nga tina kati ya ndako na ngai. Tokokende na ye tosombi basaki tokei tina plateau na ye. Tozolala na ye mbeto moko. Tokolamuka na ye mbeto moko. Akoloba mama Suza tikala kosala ti nga na koti bilanga. Nakotikala kosala ti tokoti na mama toke pikola nguba. Chaque nguba nyonso oyo ezobima ane tobanda kokende kaka na mama. Soki pe nguba ezate
mama banda kokende na mutu mususu te akoya tina liboso mobali na nga tozokende yango na yo kokumisa mama ata sanza oyo ya nguba oyo nandimaki te ke mama lelo tokoperde mama ti ndenga zozala na hôpital tozosolola na mama mama abisuza nguba oyo tokopikola ngo sanza oyo te me oyo tokobanda tozela kaka sanza oyo tokobanda bongo tokende ngalobi mama eloko ekufi te maladi eyaka kaka mbango me esilaka malembe donc yango na yo kokumisa monene na bolamo mama azosala mpo na nga lelo oyo plateau nga na yakoyeba ngo mpo na ye zamba wana nga na yakoyeba ngo mpo na grâce na ye yango na yo kokumisa monene mama akende kopema na kimia. Merci maman pour le témoignage. Famille Sokazali à Kokoleka. Barakolobaki o église wana ngai na lingaka na témoigner mais église wana makambo na bango mbangu. So on a fait un témoignage pour la maman, Azali maman nangai. En tout cas, nazo regretter mingi faut te perdre mon témoignage la famille. La mikolo soit sili. Donc hier Azali alani mère dans son sili, maman nangai sili. Donc maman comme mokolo maman na aussi 90 ans. Alors maman qui son problème ali a obéi zo ayaka. Yo teli mokolo na famille kena bana. Partout où va matanga na ye. Donc on a asa mosi mobali. Ba kinzonzi. Donc nous avons été malades. Aïe nyos. Donc azo le mbele kwa témoignage. Donc to perdre mon le témoignage à Samora. Donc azaki pa nyos bembeli bien makambo zali ya famille azanga ati fazala. Donc il n'a pas contrôlé il va rabis pour la problème tout le temps pas comme bakasi. Mais donc il a tiré bisoté tant sur na ye. Donc on attend tu vas boyer. Peut-être ce que vous assumez ta boire éviter. Donc témoignage en santé en voilà. Merci pour le témoignage. Papa. Alors, mbote na biso. Ngai na kupesa témoignage ya mama oyo. Ngande na bali na libota wana. Mwasi na nga kufa na 1996. Akamati bana nyoso nga na boti na koma Nzambe. Esika te Nzambe apambola ye. Toboko lina nga na ye bana wana tili na simba koko na maboko na ye. Wana ndena go bosa na ngo esika te. Ti lelo nakata libota na bango na perdi mutu nanga moko pe na perdi na bina ngai. Kasi loko na senga esika te na Nzambe. Ata na pesi yango ngola ka sutu mutu ngimi na ngai azati. Kasi loko na sengi malamu yoso mabe asala Nzambe alimsa ye ya mabe alungola ya malamu andima ye. Merci. Témoignage. Aïpe na Zamo Congo. Nazali ko témoigner pour la maman Zowa. Na ko témoigner pour la église te. Nazali ko témoigner pour Azande Kolangai. Maman Zowa na kutie na église. Ayamba kinga na ndenge moko ya malamu. Maman Zowa atia kinga confiance mingi. Ngai pe na tiaki confiance mingi. Alingaki ngai mingi. Tanga moninga asepeli mingi pona nga. Dans certaines années, tout ça là va échange de fait. Maman a sombeli nga deux chemises. Deux chemises wana ezali tilelo. Maman Zowa a eko souhaité atekila nga bilanga na masina. Maman bondeli alobi bilanga nanga wana kotekela ngo mutu mususu te kaka yo ndeko nanga. Nalobi maman naza deja na bilanga pona bakisa alobi somba kaka atanda mbongo pesaka nga. Mais nalingi kaka yo somba ngo toke totali yango nayebisi maman emploi du temps nanga na ya mwasi nanga ekokokana te po ete tosala face na bilanga po toza deja na yango. Maman souhaitait toujours, a insisté toujours na somba. Na lobite nazali kopesa yo mutu mususu asomba. Maman lobite na mutu mususu na koteka te, mais na yo na kotekela. Titi
elle moko na koyebisa mama nazana moi ba place ebele nakobakisa te mais soki olingi oteka tekila moninga na ngai diakonese asomba alobi nakoteka te soki nakoteka nakotekela yo bilanga wana te nasombaki lisu te ye mpe alobi nakoteka lisusu te lokolo boyi tofandi na kati na eglize mingi toza kopesa saint biso mibale tokolala kuna samedi tolali dimanche na ntongo tosali saint nsima losambo topesi saint biso mibale vraiment ezali mpasi mingi ezali kosalanga na motema motongo ezali kovivre kosala elongo mpe kolinga ngai mpe koloba mingi alobaki memwai naloba yango na mikro eza te soki nalobi yango na mikro bakolobaka o aye kopanza famille me mama alobaki yango ntango tozali kokabana ya suka ayebisi ngai papa diacre sambela mingi mpo na ngai sambela makasi mingi mpo na ngai abisava mama tokosambela ntango toya koyoka ke o ake matadi ekozonga mama tokutani lisusu te vraiment ezosalanga mpasi ayebaki nga mingi mpe ngai nayebaki ye mingi mpo na makambo oyo etali ya bonzambe ayambaki biso na makambo ya covid tofongolaki selile epai na ye awa tozali koya kosambela oyo nzambe asalaki nga grâce ayebi yango natemoyaki meme na eglize na kati na lopango ya mama Zowa nzambe asalaki nga bikamwa ya minene basalila nga arete na mutu oyo ayebi ngai te aza ndeko na nga mpe te nakende bamatisi nga grade bapesi nga mpe fonction eutaki na losambo tozali kosala esika ya mama Zowa vraiment nakosambela nga tikete mikwa na ye bisika kende kopema mutu ya mokili amona yango te molimo na ye mutu ya mokili atushe yango te tikete asaleli nzambe epusama puissance wana nzambe ayamba yango bisika kende amen. 11 ya njili ya CFMC tangu na ye esengelaki kokutana na bamambre nyonso tokutana na bango na kati na eglise wana nayaki kokuta kaka 17 mama ata jeune garçon te jeune fille te tata te kaka 17 mama edécourage ngai mpo nasala mosala bongo bamama bayebisi ngai ke pasteur kolembisa nzoto te biso bamama toza na besoin ya mutu oyo akoteya biso kaka liloba na nzambe oyo kosenga biso tokobanda kosala vraiment bamama balakisaki bolingo na bango eglise munene mpe lelo oyo toyambi ba jeune garçon ba jeune fille quelques papas aussi église ebandi kokola ndenge papa diacre alobi mama oyo mama Zowa azaki mama moko malamu en tout cas mama malamu na kati na réunion soki bozo solola akobima te sanke apesa mayele na ye à chaque réunion soki bozo solola mama Zowa il faut apesa makanisi na ye bokoyoka yango mpe bokozwa baleson na kati na oyo ya koloba mama Zowa azalaki vraiment mutu na baconseil mbala mingi azalaki kokonseye ngai mokolo mosusu nazoyeba ke nalataka bag te nazalaki kolata bag te alobi bag soki olati ezotia ngai cancer na maboko me na courage na ye aye koyebisa ngai pasteur yo ozalaka na mwasi te oza na mwasi te ngalabi question nini wana ozotuna ngai
tofanda nie toyoka liloba na Nzambe. Liloba yango esalaki mokili. Liloba yango esalaki moto. Ipe nini eza kosala wana tobengi Diacre Biao aya kotangela biso biographie ya mama. Oyoka biographie ya mama na biso. Mama oyo atiki biso kombo na ezalaki Mama Zowa Luzolo Liliane. Mama abotamaki na mboka Vilantemo le 7 mars 1945. Et bon, biso banto yebi ete awiti kotika biso na le 3 février 2022. Nakanisi soto sali calcul tokomona ete akufi na mikolomiye eleki penza 77 ans. Mama na biso azaki moto ya province ya Congo central, territoire Mbanza-Ngungu, secteur Gombe Sud, pe village Vilantemo. Mama na biso azalaki pe na baboti atako bakenda. Tata wa bota ye kombo na ye Nzongo pe mama Luvambu. Babota maka na libota ya bana mbo. Kati na bango bazaki ba mama minei pe batata misato. E bongo na ngongo tozali koloba totikali kaka na mwana ya suka ya mwasi. Bandeko mususu si bazonga epa na tata Nzambe. Mama na biso pe abalaka. Mobali wa ye atako akenda kombo na ezalaki papa Nsingi Emmanuel. Akufa pe bambula witi koleka. Na libota na bango batikaki bana ebele ya basi pe ya mibali pe bakoko ebele ya mibali pe ya basi. Mama Zowa Liliane oyo tozali kolela azalaki mosali monene na wana mboka, azalaki moto ya mimbongo to commerçante pe na lingomba ya biso ya CFMC azalaki ancienne mingi azali mama oyo azali kolanda pasteur. Asalaki Nzambe mingi ti mokolo oyo atiki biso. Mama na biso nakanisi biso banto yebi ye toyo na ba témoignage na ye o wana ezalaki mwa biographie topesi po toyebe malamu awa toyaki kolela mama Zowa Luzolo Liliane tika ete mabele oyo eyambe malamu pe akende kopema na maboko ya Nzambe. Merci pour la koyoka bino. Merci pour la biographie. Bambula oyo Bible ezali koloba. Maman c'est Alekisi. Ya grâce ka etikalaki akokisa oyo Bible ezali koloba. Sikoyo toko yoka susu loyembo epa. Pour la invitation apesi biso na poko na lelo. Nous sommes invités na occasion ya liwa ya mama Zowa Luzolo Liliane. Zowa Luzolo Liliane azalaki moto lokola biso. Azalaki pe na ba projet. Azalaki na makambo mingi akanaki kosala na sanza eto bandi. Me lokola bomo ina moto sima makana Nzambe moto azalaka na mabongisi. Décision likolo na bomo ina moto ezalaka epai na Nzambe. Nzamba résoudre azoye mpo akende kopema biso lokola bato toza na jugement kosala epai na Nzambe te tolingi kopesa mpe kozongisa matondi Nzamba azwa lokumu. Merci mpo na étape nyonso eleki bandeko na biso bayembi mpe baleli na monoko ya mboka baye na fanfare babeti mpe baleli mama na biso toyoki biographie moto yasangisi biso awa toyebi azalaki nani kombo na ye nani autaki wapi lokola toyebi epai wapi ye autaki pe misala azalaki kosala tolingaki seulement to insister mwa mukie ke azalaki moto pamba te azalaki moto monene na kombo ya province ecclésiastique ya Kinshasa pe na kombo ya représentant provincial représenté na district tozali kopesa mbote na lingomba oyo bandimaki ete to assister na cérémonie oyo. Pona nini to assister na cérémonie? Parce que biso na missioni
totiaka bato maboko bitiela te soki eza na moto bakoki komatisa na molongo ya banganga nzambe tobandaka na bapasteur baprocessus ezali mpo akoma pasteur pasteur akosala ye moko te il faut asala na badiakre bazali mpe bancien bazali bongo lokola azalaki ancienne moto oyo akozwaka fonction ya ancien akotangaka makomi bible eza koloba ete esengeli azala moto na bwania moto aza kotambwisama na molimo na nzambe afulukisama na yango mpe moto azali kotambola na kobanga nzambe ye nde moto azwaka fonction wana alors na kati na lingomba emonaki ete mama zowa luzolo akoki parceke baumeli na ye na ezaleli etamboli na ye ebongaki ye azwa fonction wana nde raison bomoni biso awa parceke ntango bazali kotia ye maboko bato bautaki likolo na province nde bayaki kosala misala wana lokola mpe ntango azali kozongisa bomoi il faut province ezala représente merci mpona yango vala ntina tokomi awa tokote ya mama luzolo te lokola modérateur alobi na biso soki totali awa biso nyonso toza ya kokoka libota mobima ya mama zowa bazali awa bandeko na ye bazali awa baninga na ye mpe ya eglise bazali awa na lolenge amesanaki kovanda moto azali absente eza kaka ye bongo absence na ye aza mpe na ndako te toke kobomba ye na ndako ya malili elingi koloba ete lipai ye avandi akokoka lisusu kosala movuma te na monoko ya pete tolobaka akufi c'est-à-dire nzoto nyonso mpe baprogramme nyonso eza arrêté bongo na pokwa na mwa minute mokie tokolobela ye lisusu te parceke basi bateya ye mingi oyo tozali kosala awa eza complément mpo na biso bato tikali na bomoi soki mama zowa ayambaki maloba na nzambe atiaki yango na motema biso bato tikali na pasi awa tozali koloba mokanda na apocalypse chapitre 13 verset 13 elobi ete moto akangami na yesu mpe ayambi ye nzambe azwi bomoi na ye molimo na ye ye asalaki ekolanda ye namoni bamama kolela bamama kokanisa misala asalaki mpe biso na lingomba ntango pasteur aza kopesanga information j'étais vraiment effrayé nakoyoka liwa maladi ezali te mpasi natunaki ye opesi sango ya liwa mama Liliane abelaki nini alobi non la mort l'a arraché brutalement omoni nzambe azalaka na conseiller te décision azwaka eza na moto moko contourne yango te voilà pourquoi bien aimé aussi occasion ya kozwa invitation oyo pamba te bible eza koloba ebongi okende na esika ya matanga esika wana okomona bato bazali kolela okomona moto azalaki na ye alali aza kotingana te bongo lokola okomi na esika wana ekokotisa yo na réflexion ke lokola ye akufi ngai mpe lobi nakokende voilà pourquoi bien aimé kolekisa butu pamba te kota na moment ya réflexion yeba ete mokolo ya lelo eza na maboko ntongo na lelo eza na maboko na yo me mokolo ya lobi mpe nsima na ngonga na nsima na ntango oyo esimami na maboko na nzambe soyons prêts et disposés mpo na mokolo wana tozala surpris te tolingi tozwa mwa matangi na mwa mokanda na Jean chapitre 1er tokozwa 20e et 22e verset tokotanga Genèse chapitre 3 verset 19 komo tokotanga na kombo na Yesu. Alors Job se leva et dit, je suis sorti nu du sein de ma mère et nu je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit loué. En tout cela, Job ne pécha point et n'attribua aucune justice à Dieu. Le Canaan Genèse chapitre 3 verset 19. La Genèse 3 19. La Bible c'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Amen. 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 Voilà. Donc on va moi moquer parce que Pessameli Bisson digne. Expliquer Bisson de quoi il est question. Et d'ailleurs expliquer Bisson Tina Tozali Ao.
soki eza na ntina oyo ememi biso en invitation oyo ezali mama Zowa moto ainvite biso na occasion liwa na ye ekoki kozala occasion epai na yo kokutana na Yesu kondimela mpe kobongola motema pamba te nyonso tozali kosala ekoleka makambo nyonso toza nango ekotikala bongo soki na koloba esika kopema mosusu akokufa na ngambo wana mpe baangelu na bango baye bazwi nzoto na ye bake kotia ye esika na tourment voilà bisika likambo ezali ngai na yo tokokufa melobi na biso tokozala wapi mpo na koyeba esika tokozala tozela kaka lobi te esengeli tolengele yango lelo na lolenge nini na kotosaka mibeko na nzambe na kopusanaka penepene na nzambe mpe na kokima mabe na baforme na yango nyonso nalingaki na zongisa moyano epai ya ndeko na biso bachantre bakei balobi bandoki nyonso bakima te nzambe mpe azaka na posa bandoki soki aza kopesa bango ntango eza po ete bazoliloba na nzambe babongola motema pase na mboka wana na loyembo toyembi na 248 bato ya mabe bakoyingela kuna te bato bakotaka kuna obele basantu bongo yo ndoki soki ozali wana ntango epesameli yo okutana na Yesu obongola mitema parce que ata kuta koboma ntango ozalaki kosala projet ya koboma nzambe azalaki absente il était là ayebaki makanisi na yo nyonso me atako koboma yebe tobomi mabele parce que eteni ya suwa totangi elobi ete biso touta na mabele mpe tokozonga na mabele nzoto oyo obomi ezali mabele osali mosala punda alors mpo osalaka misala punda te tika misala na parce que eza na litomba moko te amen eloko nini tolingi kozwa ndeko oyo batangeli biso na eteni ya yambo azalaki moto malamu genre ntango tokobondelaka nzambe toevokaka ye mingi na bapriere na biso tozali koevoke genre me tokokoka komema mokumba oyo jo bamemaki te parce que biso totikala na pratique na théorie na théorie oui mais na pratique tokokoka kozwa charge oyo jo bazwaki te yoka likambo na genre azalaki moto nzambe alingaki mingi mpo na nini nzambe alingaki ye c'est parce que azalaki intègre azalaki komemia nzambe na motema na ye Job moto malamu kaka na bolamu na ye nzambe pe ayebaki ete azongisela ye bolamu wana na kopesaka ye bomengo Job azalaki na bameme soko tangi na eteni ya yambo mibale kino na se okomona ete azalaki moto monene pe moto na mbongo oyo bato nyonso bazalaki kobanga ntango nzambe apesi ye bibwele parce que azalaki domaine na bango soko lingi ozala moto na mbongo na eteni na mabele wana bato bazalaki na mbongo mi eza bato bazalaki na bibwele azalaki na bameme azalaki na bashamo banyama nyonso elolenge nyonso mpe azalaki na basali ebele non seulement azalaki na bibwele mpe na mbongo nzambe mpe apamolaki ye na bana azalaki na bana zomi oyo nzambe apesaki ye na libota bongo ekomaki mokolo moko tata oyo ayaka kobaluka na mabele mpo na koluka aleki na nzela na Job amoni ye bongo asalaki retour epai na nkolo atuni nkolo atuni eske omonaki mosali na nga ye alobi non mosali na yo nzambe alobi non nayebi motema na ye babandi kodiskute alobi non soki omoni ete akopengwa akende kaka simba nzoto na yo komona mokolo moko te akotikala kowanga na nga esalamaki na Job asali nyonso akokaki kosala bana bakufi bibwele nyonso bakufi makambo nyonso ebebi oyo rapport ya suka bazopesa ye ntango nzoto yesu azaka molimo na bino azali dispose kasi nzoto eza motao nzoto oyo eza na bafaiblesse na yango nzoto oyo eza na motao na yango ozomona ntango bainvite ye na liwa ya Lazare bayebisi ye Lazare akufi yesu lokola moto na nzoto ntango azwaki information atangisaki mai na miso mais du moins arapelaki na libota wana Lazare wana akufi te alali pongi alingaki nayebisa yo ke mama Zola akufi te aza ya kolala mokolo nkola kozonga ya kosekwa bongo mokolo wana ntango message ekomi bible elobi Job ayokaki pasi na motema vraiment motema na ye esukaki non seulement motema esuki alongoli sukutu to kazaka azalaki nango abwaki na mabele nakolanisaka atako mwasi akumbaki asungukaki te nayebaki na kosetenir koyeba ete nyonso nazwaki eutaki na nkolo emutazio ezali nkolo yoka maloba na
Kristo un exemple à suivre mpe moto apesaki ngai nyonso na ezali nkolo ye apesi mpe ye azwi naza na jugement kosala epai na nzambe te obeleka attitude ntango toza kozwa sango na kufa nakanisa soki ezalaki na ntango oyo kolobisama na maye nyonso elekaki likolo nde genre bakwaki kokufa na moto mpe na temps henriette abimi moki ayamba mopaya zonga babenga mama aza te il est vivant. Il est vivant. Voilà moto ya salelaka nzambe lolenge nzambe akoki kopana mabongisi na ye ezalaki ete mama aya mpo ete akunda mama biso bato tokosambisa biso bato tokotraverse makanisi mais plan na nzambe ezalaki lolenge wana te libota esouffrir na kobimisaka mbongo arraché brutalement. Le Seigneur est souverain. Amen. Nzambe aza malamu makambo asalaka mpona biso ezalaka malamu atako atikali bobele constant na maloba na nzambe pe pembeni na nzambe atikali attaché atako bandeko bayaki bakamarade baye bameki komema ye na libanda Job atalisaki na liboso bandeko wana yoki aza mosali na nzambe akokufa mosali na nzambe pe akotikala mosali na nzambe eloko nini tolingi tozwa na ntongo alingaki na rappele yo bien aimé nzambe atalaka rang social ya motu te ozala monene ozala mukie ozala na mbongo ozanga mbongo ozala na bandaku ozanga bandaku baete na bonzambe na ye akotalaka moto nyonso pe akotaka na ndako nyonso ntango azali kokota na ndako na yo akosenga autorisation epai na moto te nalingaki na rappele na poko koyeba ete nzambe asali bongo lu kopesa yo bana nalingaki na biso te yo oza gérant ozakota na ndako na akozwa sanga senga autorisation na yo soki ezalaki bongo l'émission de Christ vient qu'on soit note. Voyez, nous sommes comme Ibonisa, pas matin à soir qu'on soit maman hier. C'est ça qui va au Congo central. Ça vient que le nom de Konabiso a eu autant de choses à faire qu'on soit, c'est comme on a eu du soutien. Donc Dieu est souverain. Notre union soit soumis, il y a des décisions ensemble. Quand nous avons dévié, il n'y a pas été un jour. Tant que le coup y a Koufi, ngai na yo pe to kokende. Bien sûr, nous sommes autres Kufa. Mais si on a liwa comme les amis, ngai na yo to kozala wapi. Depuis le Lazare na moto ya mbongo. Lazare azalaki moto nyonso. Mais nzamba salaki grâce na parcours na ye. Avant na pemena moto azana mwa makoki. Na tinete ameka kosunga pe kokanisela ye. Bien aimé, soki nzamba pamboli na nzela na mbongo, eza parce que sofana na bato. Bano baza koloba mikolo na richesse, cercle eza kilio. Liaka na voilà. Soki ozali kolia yo moko, okomi tombwa mate okende kobwaka na lilita. Il faut monter za la wana po kumba yo. Njoka na moto moko eza le loko moko te akosenge pa ya moninga. Nzamba moni mo na yela zara za ko souffrir. Amona ta ko tika te humiliation na continuer tina suka a récupérer molimo ya Lazare. Yoka. Na sima na bomo oyo bomo imusu ezali. Tango Lazare akufi ba angelu na nkolo ba memi yango na lilita epai wapi ba angelu bazali epai ye moko nzamba korenyaka. Donc elekaki tango mingi te mwa minute ya kotanga moto na mbongo ye kokufa de la même manière même gymnastique si faire mobiliser ba sali na ye ba kiti ba ye kozwa moto na mbongo bible solo ba baketcha esika na tourment esika ya pasi ya kolia na